Kongo fulafula e makambo ya kitoko na Kongo fulafula e ngota oyoka bilengi na ngai tya fulafula olingi actualité kota na kati ya fulafula émission politique nkota na kati ya fulafula makambo ya mindule nkota na kati ya fulafula marketing et publicité kota na kati ya fulafula olingi ofulama kota na kati ya fulafula akongo fula akongo fulafula e akongo fula akongo fulafula akongo fula akongo fula. Olingo ozala na actualité, Congo fula, a Congo fula, bayeba yo partout, Congo fula, a Congo fula. Et voilà, donc, bonjour chers amis téléspectateurs, chers internautes, Babik, c'est à moi la Barbie de la presse, donc Babik l'impératrice, Babik encore une fois de plus devant vous pour vous parler de mon émission toujours Système à Lumière. Donc Babik, biso nde makambo, Babik Deben nde makambo. Donc là vraiment je vous rappelle vraiment que toza na kati ya Facebook, plus précisément na kati ya Deben, wapi retrouvailles ezalaki, donc Babik ya ndembo nde ndembo, bayi masolo bale na makolo. Mais tozomona comprendre te, Afrique du Sud vraiment tozotelemaka toujours, Babik ba retrouvailles ezalaka kaka. Dirba bakendaki na kati ya Peter Marisbeck, tobetaki ndembo kuna, tobetaki bango do bango mpe bazongi na Durban. Moi talaka moi trajet ya koya voyage mpona kobeta ndembo nde mpe bato tozobeta na bango, mais rien n'empêche que David akuti ye moko maître Janton, vraiment il parle extrêmement bien. Babi maître bango basimba baso banyamela bakotuna na kati ya Afrique du Sud, babi maître Janton ta Matisse vraiment bien simba bilili, merci na Matisse Chamala, donc babi ke merci na oka yo nde makambo, babi maître Janton nakangi ye balobaka mingi basalaka ma mingi na makolo. Là, merci, va mettre on vient de marquer. Tozobeta, donc tobeta na impact idéologie va sentir, donc badi 1 1 tokomi 1, donc 2 1, donc babi dès que ça va, babi tozo frapper bango, bakozonga mpenza, donc bakolela, donc makambo ezali bien. Là comment je avec le maître Jantan, maître Jantan comprendre te basérie moko boyo nde yo maître Jantan ovibaki, ovibre mpe na ndenge novibaki mama lobebele. Nazali tozindi maître Jantan nde toka na professeur, nga na professeur toujours bazotravaille travaille mpere na bango bana oyo soki nani onga connecte connecte yango ozokepa moto wana nani pene soki otunaka ti bazopesa barapport awa nga na wifi ti nga na bagence oyo otemela place bacongolais te, nga na baplace otema bafiche te kolwani. Okimi fiche, omoni ke ozaloka pere, yo ozali maître, mais oki ke système babi ke nguba moko aza na fiche, azomela bato, aobloke bato mpo makambo etambola te. Bacongolais baza bloke na bangumba wana, bangumba batelema na fiche. Okimi fiche, makambo ya nguma yo oza kokroire. Nga na akima fiche ndeni? Nga bana nga ti babotami na fiche 1 2 3, babotami na fiche, nakima bango ndeni? Bapaster na bango nde bamike, bapaster bamike, bamike asana te. Mote banda wando ofinga ofinga bapaster, elanda yo. Elanda nga nde nga na vibre, nga na vibre makasi, na vibre omona kutu na vibre fani kuna na palais, na vibre na vibre nde eloko sika boye ba 2017 ezali awa. So osoko kuna nde omona nga na mboka oyo na bandi kotuma kaka na 2000, depuis na age ya 18 ans naye mboka héritier na maison mère. Ngai manga nakoma depuis 2001, naza na bango awa, bavie na tu bakoli na miso na ngai, veni na babangisa ngai. Obengi bango bavie, babi bakoli na miso na maître Jantin, bamakambo loba. Mais tokoli na bango awa esika moko te, bango bakomi baparent, bana mpe bakoli, bana bakomi ba 18 ans, oso baprendre, donc tokomi baparent. Nga ata naobunda a na kati ya mboka oyo, naobunda babagaka bagete 124 médaille eza nabungi na province nyonso tu ya mboka oyo. Bamaître John bateme fo tuna bango ngaso makambo bahotel baza ba tout le basportif to Afrique du Sud bayebi. Kotango obundaka, obundaka bato banzela, siko lelo poko tondima te kososili ko otikala mpe baoyo bayeba. So tuna na nzela ya sport to na nzela ya ndenge? Na nzela kobunda, na nzela ya te. So sport nde natika, oui, ça va, wana na ndimi, wana natiki bapetit mpe baya okopoa to fo otikaka bapetit mpe bazwi chance na bango. Kaka so tuna na nzela mbongo mpe tomoi bakar mpe bungi lelo change okomoka makala. Kar na nga eza accidenté te, eza wana kar eza accidenté, otala yango te yaya, 140 mille rand etelemi yango pembe. Tokozwa yango, babi tokobenda yango inserne. Eza réalité. Nga atemisaka sika bana na ye mboka, atemisaka accidenté te, natambolaka na grâce oyo Nzambe alobi grâce, faut ezala grâce. Babike banguma bakangi babloke bacongolais, ezali banguma. Nayebisaki bango. Koyo ndenge babloke yo te. Nguma emeli nde baimmeuble, moto aza spirituel na omona bapapa na mabwati ya bango mabe ti yo to tokomi na baka oyo bafase bakomi na banzela. Nga na chrétien, yo to te, yo te aza bon président ya communauté. Ndenge balobaki mpo ngai nafuta biloko wana te, ngai naboyaki makambo wana. Badeni mbashi na biso ma communauté de distraction. Donc monaki nakotisaka na bapasteur Benge, nakotisaka bapasteur José, nafingaka te. Bana makambo eza réalité. Pourquoi bapasteur bakota badistraction marke wana? Eloko ekochange communauté na biso tout eza évangile. Sans évangile eza dégâts. Tokomona basituation, totanga na bacouleur te. Ozo comprendre? Na baeglise na bango tout, omona mpe basud africain baza te. To na mboka oyo oyo, tous les sud africains azobilive na nganga, sud africain azobilive na bokoko, azokende na église. Siko biso, Nzambe apesi biso eloko moko botoye na bamboka oyo ya l'étranger, il faut kokende koteya bato ya mboka wana Jésus Christ Seigneur et Sauveur. Na bakongo na bango, basud africain bazalaka te. Mutu bino bango baforme, bino baforme biso, toti na bakongo na bakate na Kongo, babelaka déjà komona moka Jésus Christ azali Seigneur et Sauveur. Toyoka yango déjà kuna. Tokomi awawa, tokomi na mboka oyo Abraham azotambola, tatiki bapagan na bango, okopona tiki na mboka ye. Awa toye na mboka oyo kisi nde kisi. Babelaka te, bana na bango baso baba évangéliste ta bagrade évangéliste, apôtre, apôtre te. Yana na fiche wana nyonso, mona bateme na Bible ate bato ya fiche wana bapesi so bakoma baphase vie ezobeba. Mais soki oyoki bino bapomba église eza organise mpo soki bakongo so moto abesa aide bango nati ngai ngai na connecte ya baje te na bana bake bamikili ya baje te ntanga nde na petit bo. Maître Chantal, ce qu'on comprend tout, ezomona ke bacongolais balongola makambo ya Kongo ti a obokeba mama natekaka mundele andoki okindoki ndoki na mboka ya Nayebisaka bango banda kala, babaki te. Mwana aza mwana mabe, mwana nazomake bato, mais ndoki ya moto atikeli ta te. Ndoki mpo nini église babaki no chasser les démons? Maître Chantal, yo kobelaka bango, mais pourquoi bandoko na koattaquer yo te? Masi na otoni, mais baattaquer bato. Babanga masi ndenge nini? Bango babaki te. Petit oyo aza moto ya misala ya mabe. Ngai nakomi moto ya misala mabe, nasaka na babwati, nazwaka baconnexion na makambo ndenge mabe. Ozoka pana siko lelo natika bakope wana, bapasteur bakoma basati leader ya babwati, baévangéliste baza na botala ndenge bazofuye nanga na bango sikoyo. Vraiment, nasalaki na place moko, vraiment nakotanga nanga kombo te. Là vraiment, je ne mens pas, nakuta pasteur moko na kati ya boîte, atelemi, asalaki bansa, te bana bakolia. Faut tozonga na Bible. Bible edebisi biso loose. Il faut kobungisa, faut koya na bonzambe, il faut kotika environnement na yo place etelema, place ozomona kino bazobebisa bato, drogue, masanga, momi. Yo oza na pasteur, oza kotelema, ozosala. Et puis samedi oye aleyaka na pambola bino, simisi bato na mito. Siko soki atelemi te, bana baolia ndenge? Atuna Nzambe te. Bakestion otuna ngai, ngai nafutele pane. Oye nde asambelaka, ata moni bajeune fille banjana bazala batia bango babiloko ya mikuse, pasa okanga nde moto puisque bi akotaka nde prière. Bible lobi chair eza faible. Ntango ozotema ngai kino mbongo fetele. Babi faut tokima impudicité. Pasteur atelemi, pasteur atelemi nde moto atelemi. Mais eza danger, eza mais bango nyonso tu wana baza na communauté, batelemaka te. Bino bakaka jata ya vibre boye, après te na communauté bekomi mabe. Ok, ngai nazobeta iff. Soki pasteur azosala baboite, azotelema eboka pasteur te. Soki yo matanga ndongo oza tanke moto na nzoto, otelema mbala. Mais ngai moto akoloba ni gauche ni droite aza te. Yo telema, yo so omona ngai ata na momi moko boye, ata ya couloir, tomona ngai ata na place moko boye, jata boyoka yango te, boyoka yango te. Ngai naza choix eza clair. Ngai natambolaka na lima nde nazalaka. Ngai so moto atelemi na ngai deux azwi brevet. Yo omona na bamaître ebele tobebanaka awa, mpasi bakokaka te. Moto eza na chaleur, eza kosakana te. So otambola kobunga, obungi ya. Yo mpe mobengaka maître professeur, kotangisa banani? Puisque nano amona ata élève no moko. Nabi ngai na judoka ya geda ya kosakana te. Geda ya ekipe moke te. Nazwi brassard to bachange nani cellule ya Limete mobima. Ngai na capitaine ya baaventure te. Ngai nabungi bajuda mike te. Basamusu baye, bamaître Manis aza bamoko te, gaki na bafrance bayebi, tous les bana Kingabwa baza bayebi. So ngai bainformation na ngai, tuna mwana tu ya Kingabwa, ayebi so Tirbo aza nani. Tomona bacombattant batema babunda mpona mboka, mpona makambo ya communauté ke malamu. Pourquoi yo kosanga na bacombattant te mpo bosala mosala? Ozokona bacombattant to? Pendant bino combattant pwani combattant asamaka bien. Kabila, Kabila eloko nini? Kabila pamba moke. Ngai na te Congo nafinga Kabila na YouTube, bomona yango te. Soki oke na YouTube, John Image na Bishop Élysée azwa biso na mababida awa ya bafarafara. Ozoka pwane Kabila fakende aza rwandais, ozoka pwane. Et puis tous les bato batravaille na bango, soki soki imbécile, ba bazoba baobuleni mpona bati baotambusa. Ozoka pwane, eza normal. Bongo bomona mina keno bakosi na bainfiltré na armée, bakosi na bainfiltré na gouvernement. Bilo omona eza normal. Après peuple moko bakeno peuple no ngai nauti Kongo. Nauti Congo na même pas 3 semaines, balabala mobimba jaune taxi na taxi. Mais bana bato wana tu wana bavandu bavalaka na baafrique du Sud, na bachine, na balondres. Bato bamonaka normal, PPD, PPD. Mais j'entends ba biso toza ba côté tout le monde côté makasi ba vraiment makasi ça bendela nga bien baka ba côté mais bana côté bandima te bamona biso toza ba vente mais oza ba poto loko mabe baba wana susu nani poto loko pona bana poto bavudaka ngai koluka na poto ngai ngai nazala koluka na poto mona poto na funa mbanga bango bike bana poto maliki ngai naza na eloko ni baleki na libenda mulayi batelema nango na ba youtube botie mpe na ba facebook atikali boye libenda na mulayi nakoluka nini salaire na bango naza na nano 1400 dollars. Donc ngai nalongwa mboko nake mpona 1400 dollars, are you mad? Mais ngai na 4 5 na mikili, ngai na 4 5 na mikili, nana babeau-frère kuna baza bamikilinabude ndenge nini nango. Ngai na visa ya une année fanda ya États-Unis, nakenda te, masi nanga delo ayebi senge nde kuta bakanga ndebakokanga te, mpasi ngai na na vibration. Donc na vivre normal na baniveau moke te. Mwana poto balanga loko te, mwana poto balanga loko bake koluka bafi, bakende kaka nde bangi biso. Balobaki misuni ya Kongo ekomi bipai na bipai, batambola bakende koluka. Mwa biso bakufala bamai mosu okomi kuna bodoko pale mpe kuna bafala ba 12 personnes. Ozo comprendre? Mais eza badégâts, ozo comprendre? Botika mpona bantogo. Mpe Afrique baboyi bino, babike bana poto baosola bien, mais bana poto baosola bien, babeti balanda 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 nde bana poto baosola bien. Mibali Afrique tolingi mwasi maboko makasi, maître Jean aloba na monoko na poche. Ngai naza na défense ya Afrique. Naoloba so naloba Afrique eza mpona bacongolais o Nigeria o South Africa, biso towana 1. Ngai mwana kota kobiso biso te na eloko nini. Yo mwana poto ndasa somba immeuble, olongwe ozosala ba 50, okoluka vi na bapoto, bomona ngo normal, mpona omona normal bo 50 ezala af mort. Oza na ba 45 ans, bomundi fort, bayimoko edi mokongo se katani yo fort, okoki poto. Fulafula nde makambo na maître Janta. Maître Janta, conseil topesa bacongolais na poto, awa Afrique du Sud, Angola, partout, sentiment de te ezali te. Congolais kosa moninga lokola alingi balingi ete bopesa bosepeli te, bopesa moninga te. Conseil topesa mpona chite na nga naomona awa, maître ede ngai, nga nalinga awa, babikela nga moto bambila nga bambila nga nabimisa pamba te. Ntongo oye pano na ede yo, maître, ndeni te balenga laka voyage, balenga voyage, balenga pamba osenga timi mwa liboma basenga so bakisi mosusu likolo esali ba 5000 5000, odéveloppe kitoko na mboka na moko, ozongi oke Kongo awa na losali déjà totyana miso, totyana biso 10 ans esimbi, tokangi mbongo nano ya pasi 5000, okopesa so na bato apo te balio lisusu, ozonga so na hémorroïde atango mpo okóma kuna bazwi so bagelo lisusu obimaka te wa omoni mbila obatami na immeuble, ozomona. Là vraiment babi, là c'était maître Janton, vraiment babi, je vous aime tant, babi ke Congo Fulafula nemaka babi, vraiment merci na Marti Chamala. Donc na palais na lushi mvulu yeke te, ozo comprendre? So bokende na bakongo, bapesi no baadresse, bokiti. Babi moto azalaka nango aloba te, mais ozomikumisa yo moko, omikumisa mingi. Bayebi ti. Atolobi te, bayebi na bango mpe. Basentire na nga, bayebi nga na moto ya moke te na mboka ya Dirba. Nasali trop mpo na communauté ya congolais a na Dirba. Moto aofinga nga aza te. Na baeglise na bango tu baokinga na bana na nga bazalazala wana, natika babrebis na bango te. Nga nazalaka te koni parti, nazomonaki nga mona koti na sante te, nazwa moto nyonso to eloko ya importe yango wana. Bana bakoli mpo na ngai jardin grâce nga nazala nango à travers Yoshua Shama mpo natambolaka na ye chaque jour, le Dieu d'Israël. Oza comprendre? Nga nabelaka banzambe ya mike mike ya bango wana te, oza comprendre? Nga nabelaka Nzambe ya bitumba, chaque defe panda njila. So nakoti na zoom, naningisi banzungu, ntango nabimaka nabimaka. Là c'était maître Chantal avec nzale banzungu, tozoyeba te banzungu nini, toyeba te. Donc Nzambe ngo tosambela, nzambe andemaka banzungu mpe ezalaka na kasa vraiment ya donc babi banzungu eza. Donc naye koyeba ke maître Chantal nzambe andemaka moto nde aningisaka nde banzungu. Donc soki bino bolalaka boza nde banzungu te, aningisaka nzungu. Et donc babi ke maître Chantal ngai nabeta na lisolo moko. Maître Chantal, omata kokitaka no puisque eloko eza nango te, mais biso toyebi ke so tondimaka, toyebi ezaka na bato bao bazovibre, bamataka, baomata, baokita te, ezaka bafrappeur. Je ne sais pas, puisque yo okenda na frappe, barejeta yo, oke baboyi yo, toyebi te ozali ngembo to ozali ndeke. Bandeke baboya, bampuku baboya yo, bangembo baboya, sikoyo bafrappeur nde tozondima, mais yo bato bazobudo fort, maître Chantal. Pamba frappeur, frappe yo soki na classe omoni eloko moko boye, professeur asigne oéchoué na frappe. Frappe eza moyibi. Satan azwi yango, achange yango kombo moyibi. Kombo na bango asoli ya bamiyibi. Mais eza yango wana te. Kotanga na français te mponga moto ya bafrançais, nakoka français te, ocomprendre? Nga mpena kote français, nga na français, nga na Afrique atulubanga na lingala nde tozosola bo normal. Donc moyibi, Satan azwi yango, achange yango kombo, apesi yango kombo valeur, epesi frappeur. Mais baviva na moyibi. Ozo comprendre? Donc yo oko croire que otangisi mwana na yo, mwana akoli, akomi osala mama na banki, bakomisa directeur, akutani na jeune moko boye, jeune na komi ete papa mama na si mwana mobali na nga moko boye, nzoka moyibi. Mais sikoyo momie jo wana sikoyo ye adeveloppe ye sikoyo na maka ke non, biso tonga nasalaka bamillion, nasalaka mabele ebele, zwana na ata 100 000 dollars, 100 000 ebimisela biso 1 million de dollars. Parce que mwana atali bongo, parce que na flash na ya 20 dollars babimisele 40 na 40 wana. Sikoyo mwana aki azwi niongo na office, ateki ndako ya papa, azwi mbongo nyonso aye kopesa po bainvestir na 100 000 basengaki. Ok, moto yango akimaka te, akimi, obebisi foyer bato. Et puis bozotambola mpe otambwisa clé osi mpe ya claka, yo pomba, yo pomba, tala bakambo ozotambwisa ata bacercueil. Père wana, bango bamonaka lokola bango baleki bino, puisque basi nyonso bakoma okima mibali oyo basala misala normal, bakoma na bafrappeur oyo ndenge obengi bango bamiyibi. Oyopesa conseil nyonso? Te, basi yango nde baosuka, basi yango nde baosuka. Yola na momi kaka po asala kaka ozo ve na nga lia ye mwana lia mécanicien aozwa na lag na moto okende na moyibi te. Me bafrappeur bayanzi bazwi balag banini, bazwi mome motu développe na ye. Me bamome yango so ntango olandaka, ntango ofanda moto yango 1 mois, 5 mois, batiki yo, okuta lisusu na fiston, fiston niatio masala mpo mabe ezali so na yo nana opedre mpo moto azwa lisusu aza te. Ozo comprendre ya moto azwa aza te. Donc Bible, ngai naso na nga toujours na Bible, akende moto akolia na moto okende. Okomprendre roi Salomo, omoni Salomo na famille ya badavid ya babomi, mais Nzambe abenga David l'homme selon mon cœur. Mais eza moko mpe na kati ya famille na bango banda kobima na basi ya David wana, ozomona wana, ozo comprendre. Donc moto ya malamu aza te, toluka nde tofixe yango. Omoni Salomo mpe aza na basi 700, 300 ya kulumimbe, ozo comprendre. Mais na kote ya suka, Salomo alobi borenie na bojeunesse na bino, mais kote ya suka boyeba ke pomba Nzambe asali nini azali babino. Omoni kena boyiba bato bala boyiba, biso tomona bino kaka na miso. Bazongaka kaka mpena bakomi bafaser, bazongaka bafaser, bazongaka mpe bolaka eza lisusu te. Ekomi ya ndenge maître ya ndeni te, ngai naza IFF ya communauté congolaise. Biso toya, tokuta misala na awa, tokuta bafrappeur e tokoma mona yango normal. Bongo nana Tokomona yango lokola métier. Ozokondane biso, tozokondane nde tobengaka, ozokondane nani? Biso te bino ezali métier. Bino devoir na bino eza bia kozwa baémission ya boye, parce que mpo bato mosusu bayebi te bayeba. Ozo comprendre, ngai nde naza bo na sacrifie na ngai na Durban, na ndima nabima na nga sonne, nabima, nabima na nga mal éduqué. Bokoya na ndenge tu ngai naaplikaka Bible, ndenge Bible elobi: bokoya nzela moko, bokopanza na nzela sambo. Ozo comprendre, nga ata botake ngai butu moi, ngo nasalaka intervention moko nasi na émission moko nasalaka, bandoki nyonso tu bosangana, basorcier wana oyo bablokaka, oyo babebisaka bavie ya bato basangana, oyo bayaka bademo ya accident basangana, bademo tu ya nini basangana. Soki omoni ya moke, bosenga barenfort na mboka na bino place bauti, boya kotake ngai po bomona oyo nini azalaka pembeni. Omona bafrappeur oyo basala, bakoyiba biloko ya bato, ezomona eyali envoûtement, eyali volonté. Eza volonté te, nano eza nani sorcellerie, fo azala na ndoki. Et puis bato oyo bakende pembeni na bango baza bandoki. Moto ayibi la apa ye, bocadre ye koma awabimisa bambongo, azopanza, azopesa mbongo, mona kopesa. Te, moto ayibi azwi risque na koyiba, akoti bamiso bazalaka na niveau moko, omoni ke noko ezali risque ya vie, mais babike mpo na bango bariskaka mpo babike bakozwa ebele. Siko ntango azwi mbongo kaka nsima na maboko, mama boya na frappe, nazwi, andi komelisa bato, andi kopanza, elaka nini? Mais eza envoûtement. Mbongo wana kocréer nango ata eloko na ye te. Eza envoûtement, motema ozala contrôle nango te. Baprofitaka yango ntango osala bango bongo to? Kuna kutu tika kutu, parce que moni motu moko azwa te na vie, soki ayibi mbongo mwa misu ya 100 000 dollars, kobobule mama moko bahotel Hilton yango mpe mama te, tika na paye Jaguar mpo bato basentir kaka bosaliki gear box, computer box kaka ya kaka wana eza problème. Soko Nzambe asala ndeni, Nzambe akotika renier leka orenier mpo aza mécanicien, ayebi ya siko leka leka etikala sikola mosusu ba 100 000 rand to 5 000 dollars, computer box ekatani. Siko leka kotika computer box, babisa etetetete laka otikali nango nde monta ya laka wana, okoprendre te, tikaka bongo nateka laka oteka boya na ketch. Bango bazala bameli lelo lelo, bovibre na bango, bovibre, bamatisi bino. Après une semaine azongi normal, akoma te mpe na coin, ah, sombelanga mwa unité. Tosombela bango to topimela? Te, opesa bango te, motu pene omikenda. Bango bapesa biso to baliaka. Mais boso bambongo wana te, eza bambongo mabe wana, eza babia malaki, yoyebi ke motu azi koyiba. oyiba moto akabeli yo mbongo, yo ozwi mbongo kopela yango Damas Thomson, otie na pale na madesu, bana no bakamati balie na, tandis que kolo mbongo na kuna place aza kolela. Tala condamnation wana eza kotambola. Biso moko eza mama bafamille, totika famille, totika famille. Nzambe apesa biso knowledge. Omoni bato oyo tozonga na moke na Bible moke, po funa kotanga Bible trop, po bato bamonaka eza ezo make sense. Omoni Jésus na Lazare bazalaki bamasta, ocomprendre? Mais na famille ya Lazare bazalaka na mwasi moko azalaki kuna, Marie ndumba. Yango na vie moto tojugeaka bato te. Bon, Nzambe na bonzambe na pourquoi ndima koma na famille oyo ya Lazare ke famille eza en désordre, ozo comprendre? Donc koregelaka bato te. Eloko okomemela bato na vie eza évangile. Mais mokolo oyo Lazare akufaka, po ngai naza Lazare, yo mpoza Lazare, vie na ngai mpo aza Lazare, bapeti na ngai, bavie na ngai tu baza balazare. Donc Lazare eza sujet moko ya baproblème oza na yango. Ngai nakozwa ka na yo te, yo mpe nakozwa ka na yo te, ka na biso eza kaka Nzambe. Mais laki Lazare akufi, Marthe amoni Jésus na porte. Marthe, sœur ya Lazare ya mwasi, abimela bi Jésus, big master na yo, ndeko na ngai mobali akufi. Jésus ayebisi ye: oyebi te ke ngai nazali résurrection? Osona leloko wana. Donc résurrection eza moto, résurrection nde oyo biso tozalaka na yango. Mais sikoyo problème ya résurrection eza koma kozwa résurrection wana mpo etravaille. Marthe alobi te: nayebi, oyebi ndenge nayebi te okoyela mose mokolo kolamusa bakufi. Eza birere ya Nzambe, eza automatique. Ngai nazali résurrection. Alors ntango ayoki bongo, akimi. Marthe akimi epa ndeko na mwasi ya tiele wana Marie. Ake nakutani na Jésus. Jésus aye, alobi: tala makambo abisalaka, azali yani résurrection. Marie aye, afukami na makolo ya Jésus. Alors kofukama na Israel ezalaki signe ya adoration. Sikoyo olie biso to adoraka banzambe na baeglise, nzambe nde ayaka nde baadoration na baprière, mais totiki bango, tolinga makambo baba loyenge ebele. Mais comment tokozwa bénédiction wana? Mpo résurrection na eya, il faut koya epa Nzambe. Koko. Adoration wana eza kilo ya kosakana te. Que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Te, nalobi nalobi te, ngai naza mutu oyo oyo Nzambe aponanga bandaka na mwana elaka. Natambolaka na grâce na Congo, nazwa capitaine na club depuis na âge ya 16 ans. Ozo comprendre? Eza jete na comme mpe ana dirige bampaka ya kosakana te na ba âge nga naza ya kosakana te. Natambolaka na lima, nalukaka na un jour nateya mpe na koteya, eza devoir na ngai te. Mais nzungu eza bonzambe. Bato babi temple, bato batemple eza temple miso mabe. Ok, temple eza okoti na baprière, kima mokili. Omona nga nayaka, omona na babara to te, nasosi bavisite nene nayaka na ndenge afo te. Mais Jésus, ntango Marthe, ntango ayoki eloko wana, Jésus alobi na bango: bokende kolakisa nga place botiaki la Lazare. Mais na époque wana ezalaki mpe bato tozomona, bato oyo bamonaka moto azo babêtise, afo maître alongwa kuna di ye nani, ozo comprendre? Mais Jésus ake kuna eza mpona atali mpo atombola bonzambe, mpona kodémontre population na mokili ke Jésus Christ asalaka mpe aza opérateur. Lazare, donc mpo amonaki mabe ezalaki na kati église, ozo comprendre, alingaki te place wana aza mpena biloko na kolia, mpo Nzambe aliaka badoka, azoliaka baprière. Mais oyo ya biso ekoma baeglise, tozomonaka bacrèche ezokota, balaka na ezokende yaka, eza na kati église de Amen. Donc, Babi, que l'homme, Babi, lève-toi là, c'est vraiment maître. Makambo te fumwami ya kosakana te. J'entends vraiment, merci. Merci vraiment. Merci à vous vraiment, Babi, tokutani vraiment na nsima na maître Janta. Au moins, que le baka bien, babi, makambo, zane mi bakoto, babi, biso nde makambo, maître Janta nde makambo, vraiment. Tout cas, avec vous, vraiment, vous êtes toujours abonné, vraiment, vous adhérez et vous n'êtes jamais déçu. Merci à Merci Chamala. Merci, merci, Chap.